Bonsoir ou bonjour. Cela dépend à l'heure à laquelle vous allez me suivre parce que tu es dit que mboka na mboka eza na ba heure nango ba heure na biso ekeseni na bisika ebele. Yango wana topesi bino bonsoir ou bonjour. C'est l'émission Tâche de la ménagère. Tâche de la ménagère eza émission oyo ekibanda kotalisaka bino musala ya ménagère. Qu'est-ce qu'est la ménagère? Qui est la ménagère? Qu'est-ce qu'elle doit faire? Comment le faire et quand faire? C'est ça la tâche de la ménagère. Lelo, tâche de la ménagère, c'est une émission où on a quatre chaînes, El Chama, Bukozala, Nabomesano Yakolandaka, Tozana invité, Tozana Batem, Bastijé, et belé à partager, puisqu'il y a quatre tâches de la ménagère, il y a vraiment beaucoup de thèmes, beaucoup de sujets à exploiter. Il y a un lelo, tout ce pays, pour le Belabino, organisation de la journée d'une ménagère. Comment on peut organiser musala na yo, comment on peut organiser journée na katanda na yo. C'est bientôt le bani. Bientôt le baké ménagère to maman. Avant to comme non wana to kaka to le baké. Ozala maman pasteur, ozala maman ministre, ozala cadre, ozala maman bureau, ozala commerçant na ron na yo. Toza pe ménagère ou fa na kananda ko soki pa kananda ko maman nyo surtout aza ménagère. Atoke na kamusala eza na ba tâche o eza réservé pour cuisine de bureau na yo ndako na yo nde entreprise na yo kuna nde bisika oyo ko binisa mayele na yo oyo nzamba tia na kati na lelo to ento lo belani lelo to ento lo bakaka na tongo to la mukaka muskolo na biso sengele le kandenge ni na ndako na biso na tongo to la mukaka la muki na yo na tongo soko la muki bimi na salon na yo obani no pa ko fungola ba fenêtre fungola fenêtre. S'il y a possibilité, il faut les portes, au bendi barido na yo kangisi yango pour que l'air libre est circulé dans la ba air conditionné au bakliba split au yango te. Nous fungo la fenêtre, benda barido na tika mon pepe ya libanda ekota. Mon pepe wana est très important, est très capital. Remarquez bato banda kuna ba fungo makate, o bazana habitude ya kokanga kaka. Bana batu ba respira kaka mupepo eza confiné mupepo efandi kaka na ndako wana ebelaka mingi okomona papa obandozala grippe okomona bana babandozala problème ya respiration bandozala problème ba rhume bandozala problème ba tout ça eza dit na manque ya aération ya bonne aération na ndako yango tolobi ke na ntongo tobanda liboso wana ofungoli ndako ofungoli ba fenêtre pour que aération ekota. Après nous ça tous on a la lessive, on a l'entretien de la maison, on a la vaisselle. Après il y a kokende na makamba kolamba na batache mususu yo moko soko le approfondir. So on a la lessive par exemple na lenga na kubanda musala na ngana linga kubanda na kosokola bilamba. Po yango senga moi ba force nzoto moi konji. Pona oza na machine na ye, otie bilamba na machine, otie bilamba na machine ozo sala no pelo mususu. Mais na yo oza na machine to sala kana yo lessive na yo manuellement na maboko na yo olamuki na ntongo otremper bilamba na yo ba musu pe ba préféraka a tremper na butu po ezwa temps ya ko savon détergent et agir. Ça dépend soit au tremper qui la nuit soit pour tremper no ka na ntongo au tremper wana otiki ozongi na ndako na otali biloko esengelaki na mesa oyo kopo efandi ya ekoka kozala te obana bamele ti bake classe batiki batasi na bango na table odébarrasse omemi na cuisine. Après avant bano kosokola bilamba okosala nini ozwi na ndako na opesi yango nga na benga yango obeti yango coup de brosse coup de balai osali yango déjà aspect propre. Maintenant osali na ndako te mais olongoli déjà mwa mabele wana otiki bakiti na bien otiki mesa sans eloko po mopaya moko surprise akoya mutu yo surtout bayambake libanda te papa bokilo na yo ta belle-mère ou ton beau-père ou le chef de ton mari ou quelqu'un de très important. Ça peut aussi être je ne sais pas, ça peut être mutu moko très important poko yambe libanda te ba honneur ba civilité ba bonne manière na ebiso poko tiana ndao akoya te kokuta chemise likolo ya canapé akoya te kokuta ba chaussette mandako musuku na chaussette ezali likolo ya table o na canapé non ozwi ndako no otie aspect propre. Ok, c'est quoi vous quoi bilamba na yo ozwi na véranda na ozo na mesa na yo oza na bakiti na yo o ya véranda otie na table na yo moi pot de fleurs
Pot de fleurs, ça n'a pas pot de fleurs, il y a cher. Toko le bao, pot de fleurs, tu peux créer. On a créé un pot de fleurs. Quand on a une boîte, on a un bidon en plastique, il y a un maïs, il y a un na ziongo na kati yango na longoli yango parti oyo ezala esala boye wana ti okoma kota bouchon na kati yango na zwi mai na tie na kati na okozwa so oza ba fleur artificielle na yo sava so poza fleur artificielle okende oka na jardin na bamapango na biso ezalaka nango obuki mwa fleur na yo oyo te odepose na mesa na yo mama ezesala mwa bien bisika mwasi azali fo basentir ke touche ya mwasi fo basala batala ke nzamba alaisaki mobali asalaki mwasi mobali atalaki abaki mwasi cette fois-ci fo batalaki awa mwasi azali awa mwasi bisika azali ezalaka bokauki te mwa fleur mwa vue mwa nature ezalaka toujours aboyebake ndako mwasi azalaka bisika mpe mobali aza ye moso moto akoti oyeba moto aza na mwasi awa te soit mwasi naza na étranger soit abala te bisika mwasi azali mama différence bokeseni fo ezala en tout cas nga na opermettre te ke ndako no ezalaka bo militaire non wana na boyo kibo mwasi mwa badécor mwa bapetite chose kaka po eatture kaka po babi ndako fo ezala attrayant yo mo nde moto kosala ndako no bajolibilité bafaisabilité mpo ndako engala so bongisi véranda na yo bongo ozwi bilamba na yo osukoli otandi oetale na sèche linge na kolakisa même comment kotanda bilamba na singa mama bilamba na singa mpe beauté mpe contact aspect mpe ozwi bachemise bapantalon basingle bat-shirt moto mpe so akoti amoni na singa na yo na sèche linge na yo bisiko etale bilamba na yo miso mpe sepeli komona bilamba ezalaka kitamata te oyo boye te na kolakisa mpe ndenge nini mpe ya kotanda bilamba na singa bokomona yango mpe beauté mpe contact pantalon mpe eza na ndenge ya kotandela yango chemise mpe eza na ndenge na yango ya kotandela yango robe mpe t-shirt mpe eloko na eloko dra eza na ndenge ya kotanda yango na singa pagne kotanda liputa te kitamata te otandi otie boye orabatre yango oajuste yango efai na juste milieu nyonso to wana tokoya mpona kati ya émission o makambo ya oloba eza ebele mpo bamama mpe ebele notion ya esthétique notion ya beauté eza te osukoli bilamba na osisi wana na ferme parenthèse wana eza moto mosusu osukoli bilamba na yo otandi osisi kotanda bilamba na yo oye okoti sikoyo na ndako na yo oye kobongisa ndako na yo obetaki mwa coup de brosse oye sikoyo kokombola yango comme c'est droit obouge bakiti kosala te ke oyoka bakiti efandi kaka boye eninganaka te non prends le temps ya obouge bakiti wana mpo kombola na se nango soki mpe moquette ezali otapi na obouge yango okomboli ozwi serpillere na yo passe ozopase serpillere na yo mai wana ezalaka mai ka ya pamba te otie mpe mwa badétergent mwa basumamousse neti biso ya tosalaka mwa mese propre nga nalinga mpe mwa javel eza na kati otie mwa javel osalelika baproduit oyo osalela mpo moto aza na baparfum oyo yalinga mosusu mpe baparfum mosusu basupporta yango te osalemama so mpe parfum eza te oyo kaka kozwa mai na yo kaka citron oyo kaka citron batekaka na wenze okati kaka citron na en deux ozwi ofini jus wana otie na kati ya cantine torchon na yo ezala ya propre opangusi nango ndako na yo en tout cas ezalaka na fraîcheur moko ya bien po bandako mosusu ezali oke okoti ndako kosola masuba okoti ndako ozoyoka ke torchon oyo bapanguselaki ndako ezali propre te ozoyoka yango na zolo ozoyoka yango to solo moko boye ozoyeba kodéfinir yango te cette maison ça sent quoi mais la maison elle est jolie la maison elle est bonne bapo moto mosusu aloba o situation économique badétergent nyonso kosomba yango wana eza mbongo j'aurai aussi à montrer ndenge nini mpe yo moko okoki mpe kosala mwa détergent na yo nyonso tu wana mpe ekoya mais gardez votre souffle tozokende nano molo obongisi ndako na yo ozwi baproduit na biso tozala nango par exemple oza na table no ya vitre yango esengaka mwa baéclat vitre wana opangusi nango oke na table no ya manger tu fais la même chose olongolaki mpe batoile d'araignée otalaki soki ezalaki bisika il faut lekisa torchon il faut oyepousse te oke maintenant na cuisine na ngai naloba eloko moko earrivera mpe ke tosala mosala tolie mais makasi ere wana ya osala vaisselle eza te
kotika ka basani efanda bongo te na planche noire travail na évier no en désordre okoki mpe kozwa yango oregroupe yango okoki mpe kotia yango mpe na mwa bassin mais ozwi temps ya kolongola bareste so poza mpe na papier serviette na yo na papier mouchoir na yo oza na lingette na yo ya ménage olongoli bahuile olongoli bareste wana otiki yango kaka bongo fani no maintenant quand tu vois omona ke dans la masse que ya osala vaisselle okei osali vaisselle na yo oebute basani na yo opangusi otiango na eloko ya basani otiango bisika oyo otiaka basani soki oexpose yango na armoire soki yo tiaka na bisika oyo otiaka basani na oklasse basani na yo ntango osisi mpe kosuka basani bongo ozwi mpe éponge na yo to manuka na yo oza mpe na mwa vime na yo oza na mwa produit oyo osalelaka oniki nango reche na yo mama ne jamais kofungola reche banda kolamba sans pour autant opangusango po eza bamama mosusu ngo nalobi asalaki semoule akalingaki biloko bahuile esotaki asalaki semoule ekweyaki mpe na reche efandi na ntongo mpe abandi mpe mokolo ya sika aye abanda kolamba azwi même pas temps ya kolongola oyo wana etikalaki mama ata yo moko kibo mama no eza wapi kibo mwasi te na oyo eza wapi bongo te pangusa alobandi no kolamba osisi basani so biloko no ezalaki nango na ndako olambi so epesaki mpe kokende supermarché tokende marché na oyo ya point okende na marché na oyo okendaka d'habitude okei osombi oye olambi okomona ke so osali oprocédé na façon oyo tolobeli okomona tu vas gagner le temps tu vas gagner le temps mais so olamuki oza na programme te obandi okende osimbi oyo osimbi oyo osimbi oyo osimbi oyo okomona mpe ere ekekende mbangu omona papa otaki mosala ye aye kozonga aye kokuta na kati ya cuisine ya kotoka ozwi mpe mwa temps ya kotia ata mwa crayon te mwa fontain te mwa maquillage te papa ekuta kaka ndenge atikelaki oyo na ntongo ndenge wana te mama wana obebisi makasi na sepe na te organiser mosala na yo okomona ke ba 13h 14h yo esosisi no makambo na yo esolambi ezosali mwa beauté na osolati mwa elamba no omoni mpe ke pokwa chéri bébé na nga linga ya mama kota mpe changer mpe elamba mosusu changer mpe maquillage ya sika papa oti mosala ya akoti tu viens d'où obimaki po papa ya ratali yo bo amoni te est-ce que obanda mwembo mazalaka bo asali eloko te omoni ke sali bien sepelisi mpe papa chambre à coucher mpe fo ezala mama otanda ya mbetu no erning mbetu na ntongo kaka soki tolamuki ya papa ki akoti na salle de bain yo lamuki ozwi mbetu na yo oredresse yango oredresse comme so bimisi bilamba papa aza na salle de bain mama mbetu batandaka kaka na ntongo mama ezalaka te ke mbetu na yo etikali kaka bongo ndenge bolambukaki li eza froissé papa oti mosala aye akoti kaka mbetu bongo eza malamu te yo moko ndo ozokimisa papa azosepela kozonga avant papa azosepela kofanda na kati ya chambre te papa komi na ye Salomon mais parce que la chambre n'est pas en bonne et due forme tokobongisa tokozongela mpe tokomartele sur yango wana moke tokomokende na suka ya biso na biso posa ya makambo ya koloba eza ebele me bino mo boyebi ke na télévision ezalaka likambo ya ngonga tokomi na suka topesi bino mbote tolingi bino mbote topesi papa Moïse Kasonga mbote na ngai moko natenaki bino compagnie na bino bato nyonso tu bose disponibiliser mpona kolanda biso tope remercier bino tokutani mbala nsima bye bye.